Aujourd'hui que ça ne vous arrange pas parce que vous avez tenté par tout le moyen pour obtenir la libération de Constant Moutamba, qui je vois ça va être encore compliqué parce que quand vous suivez Fonarève, le procès, ben, moi je refuse juste d'en parler parce que les gens vont venir encore crier sur moi ici. Yo, bandeko qu'on défend, qui sonne ici, quoi, et tout ça. Ce qui se passe sur la Fonarève, ce qui se passe dans le procès, hey, on avait cru ici que non, bato bazalaki bato a banko Moutamba kende ko tia bambo na kati kuna po bato nga ba bisika kuna na kati ya Kisangani. On pensait que bato na ba mi kimela kimboka bango moko tango ba ke procès to ba ke bato ba initier motion contre Moutamba. Njoka ne Moutamba yenda kimisa bango. Yenda kimisa bango. Népotisme kati ya ministère ya justice. Tant on a aussi la enquête na domaine ba fonctionnaire awa. Na continue na mutema ya ministère te, mais quelques fonctionnaires que j'ai rencontrés na ministère ya justice, il y a plus de 300 personnes qui existaient déjà, que Moutamba lui avait révoqué pour remplacer avec ces gens avec qui il était venu. Conséquence, ces gens se sont retrouvés au chômage, sans travail, et ils détestent Moutamba pendant que nous, on est en train de défendre Moutamba. Ils m'ont secoué l'autre jour, là, quand j'étais au ministère de la Justice pour mes enquêtes. Je ne dis pas que les procès là est pur à 100%, non. Mais ces procès-là révèlent quand même un aspect de vérité que nous ignorions sur Constant Moutamba. Et aujourd'hui, que nous puissions voir Batounaye dire que des gens doivent avoir une conscience patriotique. Ça veut dire qu'il ne faut pas réfléchir en ces moments parce que eux jugent que c'est inopportun. Au point qu'ils ont quitté aussi la salle. En clair, ils ont rejoint la position de ceux qui vont organiser la ville morte ou la ville vivante là. Il y a Kabila qui finance tout ça. Donc, Constant Moutamba, tu ne peux pas d'un côté faire condamner Kabila à mort et de l'autre côté, tu te joins à lui par rapport au combat même qui est lié à la souveraineté de notre pays. Aujourd'hui, Kabila est aussi sanctionné par les États-Unis à cause de son implication. Que le parti politique de Constant Moutamba ait la même position et utilise le même langage, un peu comme un langage éducateur à l'égard du chef de l'État. Ben, Constant Moutamba. Constant Moutamba. En tout cas, on verra bien ce qui va se passer. On verra bien maintenant que c'est très clair. Le président a nommé ministre de la Justice contre Vans et Marais. Le président a essayé même de te protéger. Le président ne peut pas non plus aller en confrontation avec tout le monde pour protéger un individu. Ça ne se fait pas. Ça ne se fait pas. On dit, le président doit les libérer. Je disais que nous, on n'a pas de leçons à faire au président. Si le président décide de ça, il le fera. J'ai même entendu des conseillers, attention à ne pas outrer les chefs de l'État. Parce que la décision finale de sa libération en termes de grâce présidentielle ne proviendrait que du chef de l'État. Bon, fingate, bayo karabisote. Aujourd'hui, on ne peut pas nier que Moutamba a détourné de l'argent au ministère de la Justice. On ne peut pas nier. Malheureusement, c'est la vérité qui nous rattrape, nous tous là. Oui, Agana a toujours souple, Moutamba a volé de l'argent. Et pas moins de 50 millions. L'argent qui était destiné à la réparation des victimes. Ça, c'est sa part de responsabilité. 145 territoires et maman, j'ai dit, t'es soumis, moi. T'es l'homme, makambo kendana nous na procédé. Maman soumis, nous ebisa kabiso azana projet à 145 territoires. Mbongo ebima ekenda wapi. Mais ya Constant Moutamba, depuis bo telemela mwana ya batu. Ina nebo etolingi tokoka. Eza kaka kombo ya Constant Moutamba. Eza kaka kombo ya Constant Moutamba. Papa Fati, bisonde bana na otobundela kayo. Inda ebonga, papa, solution eza moko kosilisa makambo oyo. Kaka ndenge bolukaki solution na bagolwa. Kaka ndenge bolukaki solution na Moïse Mbia. Boluka na solution pa Moutamba. Boluka Moutamba papa bosilisa to bundela makambo ya mboka. Soki lelo bozoloba, Constant Moutamba parce que ba député ne babimaki na assemblée. Constant Moutamba komi M23. Batu oyo ba ya kizengi oyo ya Katumbi. Bomona kite bakendaki ko rejoindre la muka. Bomona ki parti politique ya Moutamba kendaki ko rejoindre la muka. Tapoter la famille, partager le live. Bomona ki parti politique ya Moutamba nojeke. Et kendaki ko rejoindre la muka parce que lelo bo balusa Constant Moutamba komi nani M23. Constant Moutamba za M23 te. Batune baza ba M23 te. Parce que ba M23 to mona ki bango ba ke ko rejoindre la muka. Ba ke ko rejoindre Fayulu. Kasi Constant Moutamba akendaki ko rejoindre Fayulu te. Botika ba sentiment na bino parce que bokendaki ko senga ba mituka. Botika ba sentiment. Eza yo moko te chancelier ndo bundela kamboka. Biso nyonso to bebisaka bata auto bundela kamboka. Tangu yako bimisa information chancelier. Vérifier information nezoloba. Ba information mususu chancelier olobaka esibisaka mokonza mboka touche. Mbitumeza ya biso bana est. Soko lingi siko to bana ko diviser bitumeza ya biso. Yo tango zo ya kondimisa batu ke chancelier. Moutamba ibaki 50 000 komi ko senga. Ba vonde pardon yona bana nani.
chancela yo na banani okomi kosenga vonde pardon yo moko ndo osengi vonde pardon ata soki Costa Mutamba ayibaki mbongo wana nde eleki ya kamera asenga pardon epa nani boni buzoba boye ko yaya boni buzoba boye oza mutu ya basentiment oza mutu ya basentiment okomi ko affirmer na monde entier mobimba Costa Mutamba il a volé de l'argent yaya boni buzoba boye ko sala tika kosalela sentiment eza yo moko te nanu ozaka na visibilité nini yo otiaka video esali 4 jours eza na 10 000 biso totiaka video na 1 heure d'ita ebeti 100 000 vie bato batali tika koyela biso basentiment omoni na se basentiment tokoya kobeta na tokokota na rando chance ela silama yaya silama soko za journaliste médiatique biso toza ba impoli international koya kokotisa mokonzi ya mboka na berere te po ya bilobe batindaki yo chancela batindaki yo bapapa kalonji baza bapa HK baza osi omoni balobeli makambo oyo parce que Costa Mutamba aza opposant aza mutu ya majorité te ata soki ayibaki mbongo aserviraki mboka yo soki lelo ningi ofinga Costa Mutamba chancela akomi M23 banda kofinga nanu baprisonnier balibere lelo na Kinshasa baza na Goma bazofinga mokonzi ya mboka na Goma bandela nanu kofinga baprisonnier babimi na Kinshasa oya barebele balingaki baboma Kinshasa balingaki babomisa mokonzi ya mboka baza wapi na Goma omoni basentiment ekosenga mituka emema bino mabe basentiment ekokende kosenga mituka emema bino mabe soko lingi oya na information na ba information na ono totanuka biso nde bakolo guerre chancelo omoni biso awa nde bakolo guerre bakolo este botika biso to défendre soki boningi to memango bongo to memango lelo boye vonde nda komi bien koleka Mutamba ozaka mutu ya basentiment chancela ozaka mutu ya basentiment omoni basentiment na wana na kokitisa nga na kosilisa o na soko meki pa konte nono bungisa ngo parce que nde biloko olingi to banda koloba omoni yo za mutu ya basentiment nga nakendaka na sentiment te yo ndo mutu oyelaka biso information ya Kagame il est mort lelo Kagame aza wapi yo ndo oyelaka biso information Kagame akufi lelo Kagame aza wapi honte à toi madame omoni basentiment kosenga mutu kepa Mutamba na lingaka te omoni atoko bunda nous à nous oyoki François na nga naza illettré na leka na bas de l'école te toko bunda nous à nous biso na biso to bunda sentiment nini emema yo bana kobenga Costa Mutamba M23 nani ayebisa ko Costa Mutamba za mutu ya majorité Costa Mutamba za opposant aza na droit ya koboya référendum aza droit bakende député ne bakende ko rejoindre référendum e Costa Mutamba na prison soki bolingi député ne ba rejoindre référendum si bobimise na prison pourquoi bobimise na prison te to bunda awa on va bâtir parce que yo za na visibilité kolekanga te oza na visibilité te oza na babone te naza na visibilité naza na babone koleka omoni ndeko finga ka ba opposa ba bizengi wana ngate nga naza mutu ya majorité nga naza UDPS vivant na bimana UDPS depuis 17 ans bino bozo sala armée numérique pour lo chocho biso tozo sala ngo po ya mboka na patriotisme soki ezalaka ngai nakutani na mokonzi ya mboka mbele na yebi si mokonzi ya mboka te na yaki na makolo mbele na tuni keso mokonzi ya mboka mukolo nino ko libere bana na biso ya este c'est une patriote vrai omoni ngano to bunda awa ngano to bunda ana bandina ko finga te no beto ka pembe omoni ba sentiment no ya koloba mais vende merci muto aiba senga yo ata saibi ya république bato combien bayiba mbongo lelo baza na mboka depuis bakanga Mutamba kimoyibi esila depuis bakanga Mutamba kimoyibi esila si bazoyiba ti mboka ti lelo bazoyiba mbongo ti lelo te na lobi bo nako changer sujet nanga te nako changer yango te c'est mon sujet naza mwana UDPS vivant yo chancela oyebi ata l'hymne national ya UDPS oyebi l'hymne national ya UDPS biso to bima UDPS na mama Martha Kiselo toza na bana ba 19 ans na changer sujet pourquoi na mutu moko ta kokatisa nga live après naza na des téléphones obenge nga kotoyo na koyate na koyamba téléphone te bobenga kakanga koto parce que bokatisa nga live na kokata ngote na sina moni bozo benga na kokata yango te
nalobi boye ba député ya Costa Mutamba baza bien ko boya ko kende ko rejoindre référendum ngande nalobi yango après ngana za mutambiste to sali ndeni ngana za mutambiste to sali ndeni basali bien ko boya ko kende ko rejoindre référendum ba kende ko rejoindre Mutamba na prison soki bolingi solution si bobi misa Mutamba na prison soki bolingi solution si bobi misa Mutamba na prison si bobi misa parce que les lois ba député ne ba comme très important ba député Costa Mutamba ba comme très important les noms de ba député Costa Mutamba ba comme très important bokende ko luka ba député Soumino bokende ko luka ba député Avonde nde batu bokende ko luka ya Mutamba vraiment bozwa bisou bosali très bien bokende ko luka ba député ya nani ya majorité bino bozo kotisa mokonzi mboka na ba erreur soki bozala ka bato ya mayele référé ya tikangai soki référendum etali ngaite le message est bien passé hein oh parce que ba boy lelo modele nini ba député ne ba kende ko rejoindre bino na mokolo bino boyebi boro wana eza boro ya nani eza boro ya Costa Mutamba no jeke eza parti politique ya Costa Mutamba abunda nango na age bomwana ti lelo akoli nango après lelo po ekomi makambo ko changer constitution nde bolingi boye batina Costa Mutamba ba député bozwa bizu na armée numérique totelema en armée numérique boni boyko hein Costa Mutamba ya kangeli bino Kabila soki lelo États-Unis zwaki makasi ya ko condamner Kabila eza parce que Costa Mutamba bandaki dossier Costa Mutamba ya kangi nanga lelo bo balusi Costa Mutamba komi M23 bino boza bato ya ba sentiment hein Costa Mutamba bo monaki Costa Mutamba tango ba député ne babimaki na assemblée hein bo monaki bakendaki ko rejoindre Lamuka baza na parti na bango ba vandi na pembeni e komi nini chancellor moni ba sentiment no wana kokutana nanga nalingaka na Mutamba te naza mille esprit lelo nalingaka na Costa Mutamba te mutu nyoso ko bungela ngaka pe ko bungela ato ngi to division opinion to division go très bien mutu bako benge M23 soki bomona ki ba député na babimi na salle bate ko rejoindre M23 bate ko rejoindre Lamuka C64 bate ko rejoindre te après yo yeli biso sentiment Costa Mutamba moyibi nanu Costa Mutamba iba mbongo ata yibi si mboka na biso mbongo wana frivao bozolo c'est nous les victimes c'est biso bana est non tondimi aiba to sali ndeni soki Costa Mutamba aiba kamere pe aiba to sali ndeni kuna tapoter la famille tapoter les lives soki Costa Mutamba imba mbongo ya frivao eza ya biso ba victime 145 territoire mbongo kenda wapi hein mbongo kenda wapi ya 145 territoire mbongo ya kizengi ya kamere kenda wapi boni bolingi bo manipuler batu boye bolingi bo manipuler peuple congolais nyoso Costa Mutamba abaluki lelo comme M23 Costa Mutamba za M23 te parce que akendaki jamais ko rejoindre Lamuka abimaki ne na salle avant na pembeni bino boluka siko opposition o eko rejoindre bino pour na changement de constitution likolo nango ngana za mutambiste likolo nango je suis un mutambiste na solo bango vérité en plein air pe na kangi misote na za mutambiste hein naza mutambiste ti lelo na banda lobela kama kamba Mutamba boluka armée numérique na bino oboko banda ko bundela bino hein oboko banda ko bundela bino ngai naza mutambiste après ba mutambiste nyoso il faut to telema jamais ba ko kende ko latisa mutu M23 oya kendaki ko rejoindre Fayulu te pourquoi na lobi boy toza na bino anga naza mutambiste après naza polele je suis verte misala na bino ko lukaka batu mbongo na privé soki bosi bomoni bobeti libanda bokomi ko luka batu bopesa bango bambongo na privé biso to bundela kamboka po ya patriotisme to bundaka te pona ba fausse information to bundaka pona patriotisme nzoka manipulation na bino ya banguna bozolinga bosimbisa Mutamba tusha boleka wa tenga naza na ba abonné naza na visibilité boleka wa te parce que bon moni sanga place Costa Mutamba lobaki ngai na bimi na salle na komi M23 batu ba M23 bazo mi proclamer en plein air bon mona ki Costa Mutamba kendaki ko rejoindre M23 bon mona ki ko tapoter la famille bon mona ki Costa Mutamba kendaki ko rejoindre M23 ngai na kotikala na Costa Mutamba soko za na commentaire kotikala na Costa Mutamba koma wito ko soutenir Costa Mutamba tina suka na poster video ya Costa Mutamba partager partout mokonzi mboka solution eza moko kolongola Costa Mutamba na prison solution eza moko zongisa Costa Mutamba na motema solution eza moko longola Costa Mutamba na prison bokende ko solola na makambo esimba
parce que na délire oyo il y a changement de constitution eza makasi na ebite biso ba otokomi komi bimisa parce que le lobo fingi Costa Mutamba M23 lobi boko ebisanga gape na za M23 lobi c'est mon tour ouais boko loba nandenga za muswahili lingala kotenga ma un rwandaise na boy nati maboko likolo likolo nango na bundaka ata telefone ya pamba na zwana nute natikani na Costa Mutamba na bundele tina suka na yebi yete abenganga te naza na parti politique nete eloko sala kange matisa kanga mafuta c'est le travail de Costa Mutamba eza lokola lelo ngana la mukana banda kufinga Félix bino nyoso siboko balukelanga eloko sala kabiso to lobela Félix c'est quoi c'est le travail de Félix Antoine Tshisekedi siko bino batu boza pembe na Félix nde boza batu mabe bozo conduire mokonzi na erreur lelo mokonzi ake na zando mokonzi akomi ko ganga na zando parce que ma foi information bokomi sela ka mokonzi to sengi libération ya Costa Mutamba to sengi libération ya Costa Mutamba soki bolingi Costa Mutamba a rejoindre référendum soki référendum ya bino bolongola mokolo borne aza na prison mokolo borne aza na prison yaya na oloba vérité ngana kotika lesusu domestique ya mutu te jamais na komi siko mutu aba vérité place ya anati a jamais na kofinga ka Tshisekedi moi parce que c'est mon président à moi mais tango akoloba ba vérité toloba vérité lelo bo balusi Costa Mutamba komi un voleur Costa Mutamba na kwa mwizi lelo boy tangu bitumbe bandeli biso awa mutu abandaki kotambola na ba parapluie mutu abandaki kotambola na mbula c'est Costa Mutamba lelo chancela yo oye go monsieur tombé chancela oye kobundela mboka Bukavu ese tombé go monsieur tombé biso toza na armée numérique mais lelo yo mimoni komi spécial na dévisibilité anozala kanango bino boye sima biso toya depuis Bunagana to bima na internet depuis Bunagana nzoka koyela biso lo engete j'ai salé la présence de moi j'ai salé la présence de petit béto de moi-même grand frère de moi to bunda depuis Bunagana mais yo chancelo bimi lelo olingo ekoloba Costa Mutamba iba mbongo yo yaya kosakana na politique était lobi okoya kozwa so neza mbele ya mino mibale okomi koloba to osengi na banani osengi pardon na banani chancela osengi pardon na banani Costa Mutamba aiba kimbongo ya mboka pe atravayaki bao baibaka na batravayaka te baza wapi mbongo na biso ya 145 territoire eza wapi Dode mubebe we mbongo na biso 145 territoire eza wapi bino bokosana moni armée numérique ndenge to palangani mutu azui position na ye nga position nga Costa Mutamba de mon cœur na otika ete timu kono kukufa nga na Costa awa mutu akomi kozwa position na ye ngai awa na planète na plateau na ngai eza kofinga ba Rwandais na kofinga Kagame ngai awa na plateau na ngai eza kolobela Costa Mutamba pourquoi na lobi boy lelo ba prisonnier Costa Mutamba kanga na prison lelo si bafungoli bango bazana Goma boy bien ngote soki bazana Goma c'est quoi entre Costa Mutamba na ba M23 bafungola ki ba prisonnier bazongi na Goma bazo finga Félix lelo bananu ba M23 oyebili kopa bake kosala kuna bake ko bongisa good rebellion to komona chancela soki awa na internet okobunda yo moko armée numérique ezaka maboko na maboko ba petit beto babimi kotoyo ba jetu babimi kotoyo ba kalonji babimi kotoyo ba donono babimi kotoyo ba MTV babimi kotoyo ba jet ezalaka lisanga ya armée numérique okokoka yo moko te tapote okokoka yo moko te totikelo sikoyo yo mwana ya Fachi beton alingaka totikelo armée numérique bunda sikoyo ngai boko mona kanga te na telemi na plateau soki pardon ya chancelier bimina nute boko mona kanga jamais na lobeli makamba Félix ya oh yaya naza vérité parce que nde biloko bolingaki muto a servira mboka un ministre de justice mwana mukelo kola chalazo benge moyibi na plateau ya armée numérique à République démocratique du Congo boni buzoba boyko yaya combien d'erreurs mokonzi mboka beta kalibanda ah toyaka ko défendre pourquoi parce que notre président le linge ça c'est lave en famille le linge sale c'est lave en famille tolobaka soki tolobi boy e kopesa munguna to balusi yango te pourquoi to balusi yango te pourquoi parce que c'est notre président ndeti nanga na lobi mardre na bimi na armée numérique ya mutu ya Fachi na kotika na
honnête liboso mokonzi mboka na kozonga kate na panel ko ya kofinga mokonzi mboka jamais na bimi nanga na kobanda kolobela makambo ya Barwandais na goma parce que mutu moko te afuta kanga ba matricule na bino nanu nazaka nanga matricule te na obanda lobela makambo ya este na lobele makambo ya ba M23 na makambo ya Costa Mutamba nde na panel nanga parce que boye totikili siko chancela armée numérique oyebite beaucoup de personnes balingaka Costa Mutamba nde balingaka fachi yo yebi angote bato ebele balingaka Costa Mutamba nde balingaka fachi yo tango simbi Costa Mutamba o divise opinion soko yebaka te ozosala politique na yo médiatique okomi komisala parce que osi okutani na fachi okomi komisala okomi spécial koleka bato nyonso fachi c'est mutu soko okutani na nzambe nde bele tolobi okutani na nzambe kaka fachi beto oyo atanga lobi akokutana ngo depuis oke kokutana na fachi okomi kosala même des ministres bakomi likolo na yo même des députés yo sa en haut parce que osololaki na fachi osengaki mutuka yaya la patience c'est la longueur du temps Costa Mutamba oyo azalaki ministre de justice ya mboka na biso asunga mboka kitoko kokende ko meme likolo bongo te toko finga na awa chancela zala mwasi ya makasi na rando lelo eza introduction zala mwasi ya yoko zonga na internet ko senga pardon zala mwasi ya makasi na rando parce que ngai na kote leba na Costa Mutamba ba député ne baza na droit ya ko bima na assemblée lelo soki bokomi ko ba député à Costa Mutamba si pas que Costa Mutamba ne mokolo bornae ba député na baza ba député à Costa Mutamba nde mokolo no jek na prison bino bokomi ko wele la bana kotoyo mokolo ne jek na prison bino bokomi ko wele la batu kotoyo boro ane za ya Costa Mutamba abanda yango depuis bo mwana botika ye soki bolingi makambo ekende bien bokende ko bimisa mokolo bor na prison après bo solola aya ko soutenir bino na changement de la constitution